Bonjour, bonjour, bonsoir, bonsoir, Nabino Nyoso, Bozokata Nabino ya Rolanda, émission na makambo ya mokili. Bande konangai, en tout cas, tant eleki mingi na so sa sur émission te makamba mokili. Po nazaki te nazali na déplacement, na voyage ki muke na kenaki kin, ya bomoni vraiment nazo sa sur émission te siko na zongi et na occupation nazaki nango. Yango vraiment nazaki vraiment na tante siko na zongi. Merci vraiment na fidélité na bino ndenge bozoka vraiment ta na bino la émission nanga et bolanda vraiment émission nanga makambo ya mokili. Et Aline full option à zongi siko à la page donc na zongi quoi na zongi ko sala ba émission nanga ndenge toujours na bisa bino ndenge na stabilité bino toujours. Merci na fidélité na bino ndenge si la bondiele motema les gens aussi moi en tout cas merci mingi pour na soutien na bino. Merci vraiment place vos alindambe apambola bino et na motema na mape prof mon papa garçon frère de Bruxelles. En tout cas merci beaucoup pour notre soutien na vraiment au soutien na ranga vraiment donc ya on baloba vraiment so vraiment si mon bala bien donc vous a bien quoi donc merci beaucoup vraiment na nyoso sala kaponanga et bande konangai nazongi ndenge na isa bino toujours bozana bakati ya ndako me bozoye ba makambo eleka na kati ya mokili te bande konanga makambo mokili makambo mokili bande konangai masoleze ebele bato babenga ngai bapesanga masolo tellement nazali na tante moyena ko beta mon émission ezali te masolo vomeze ebele et na bande isa bango toujours nazana vacances nazongi vraiment na komi vraiment libre na temps na ko continuer ba émission na ngana nazali na silité na la mais nazalaki vraiment na occupation. Merci vraiment na fidélité na bino et dans la santé qui vraiment que non bon vous aura vraiment tant na bino ya kolanda émission nanga bande konanga abonnez-vous na chaîne nangai full option HD TV donc abonnez-vous et ko sala bien makasi pour émission ekende liboso bande konangai lisolo ya lelo ezali lisolo moko ya e conseiller biso basi mingi basi ezali solo ya ndeko na biso ya mobali abenga kingai alobi mamali ntake yo mwana mwasi ntake yo mwasi makambo onga nazomona na couple na ngana libana na ngapo na mwasi na ngai bandeko na ndeko mamali nazo comprendre te soki ezali nini bandeko na ngai ezali nini mwasi mobala salaka tout mobala lingi mwasi na mingi mais mwasi azo changer te mwasi azo changer ne elo côté bandeko na ngai bomeka vraiment kotali sa vraiment ko pesa ndeko mobali conseil parce que ndeko na biso mobali azana posa ya ba conseil na bino azana posa ya idée na bino azana posa ya bolukele vraiment solution ndeko na biso papa na biso alobi mwasi na ye babandi na ye bomwana balingala kitango bazaki ba jeune ti bolingo monga bolingo ya classe balingala na école donc bolingo vraiment ya classe quoi ya bana mike moi si azaka vraiment mwana mukie balingani ti bazaki na bango ba chéri et ko sala ke mobali ayeko déplacer des anakaka ba pusani ba sisi ba classe misala ezate mobala ayeko déplacer lo bité na bimi na ke ko luka ayeka kana mboka oyo ya poto metoko tanga mboka te avandi abundi tema lingaki mwasi na mingi alobi ke no ngai ifona bunda pona bengisa mwasi na ngai bo mwana to bandani bo mwana donc na lakaka ito sala na mabete na lakaka na ko sala mabete na ko trompete na ko sala ta mabe mote na mokili parce que azalaka bien na ngato zalaka bien a edanga mingi surtout ba muntu azali na bomba moyen na bango na famille na bango biso zali vraiment na bomba moyen te asungaka nga vraiment mingi donc yi mobala lobi mwasi asungaka etango bazaka bana mike bazotanga au monde a vraiment peu ba foutele mo ba classe ta quand des asso lingi muto ça n'importe quoi donc au sala o koki ko sala quoi donc mobali ayeko bunda na mtukeza kana pota bunda buditi ya ko bengisa mwasi nae ayeko bengisa mwasi aye poto mwasi tanga komi na poto année première année bazalaki bien na mobali deuxième année moi ça va ta kotika troisième année moi si a changé mbala moko moi ça a changé bizarrement moi ça a changé ma qualité donc moi si nenga yaka poto bongo de mobala bengisa kaye moi si azaki famille na ba koti saka ba buli mabe parce que ndenge zana moi si il paraît tanga zalaka
buke bongo babali sakaye ndenge na ndenge ya biso ba coutume ndeza la kaka na famille nzoka ne babali sakaye déjà pas cousin na moko bo babali sakaye pas cousin na moko bo donc cousin moko mulai kwa cousin ya proche vraiment te mais ya mulai balobaka donc ko mwasi ata kitia matata komi na âge nini il faut kaka abala na cousin na pon vie na donc osaka na cousin wana baba no bota na cousin wana ata zi mobali mususu makambe bando marche na mobali ne bando simba te na ndako bako simba mwana te donc ye vie na efasa na cousin parce que eza coutume ni ya e kolo na bango ezali bongo donc mobali yeba te ne kaka longwa kini asali tu aye asali ba démarche na ye abengisi mwasi ayeba bantu ko vendre première année moi ça va mais bazo luka ba bota mais mabote zo ya te deuxième bazo luka ba bota mabote zo ya te deuxième année quoi bazo luka ba bota tout ba sala tout ba kenana bo pito ba liboza bien mais bazo koka ko bota te pona nini ba yebite ezali nini talaka biso ba msuto za komona likamezo ya na vie na yo moi kuto raisonner luka nzambe ezate mozo mona kaka eza no pona poto mingi batu rare eza passe mona mutu tellement ebika zani na poto aliaka ne ya lala ntala tazani na nyonso doki po aluke lunga nzambe bamona ngondeti okwa ndeti ko sambeleza pona bata pasi babola donc ya baza vraiment na courage wana te ya kokeno lukata basali na nzambe kokeno lukata église ko lukelunga nzambe donc na poto batu mingi vraiment baza na caractère wana baliko luka nzambe te bango bamona ndeti kokeno ko sambeleza ka pona babola donc papa na biso asosola te donc balu aluka te lunga nzambe aluka basali na nzambe rien amona oka normal ndeni mwasi oye deuxième année yango ozobota te troisième année yango tokoti ozobota te donc mwasi mabote ezoya te basali banini neza mwasi eza mbali na hôpital balobi ke boza bien boza na problème te mais ndenge ni mabote ezoya te wana ekomi makambo ya molili bandeko na ngai ekosala ke kuna déjà na famille kuna place ba famille ya mwasi place babalisaka mwana na bango epa ya famille wana ya mobali déjà bandi ko chauffer que en tout cas mwana na biso a commis déjà prêt il faut azo mwana na bino na libala bavanda babanda ko sala vie na bango nzoka ne mwana na bango le poso mwinga ba famille ya fiki le poso ba yidi ke babalisa déjà mwana na bango na âge ya 3 ans babalisa ka mwana na bango le kosa mbongo ba yidi ka ke poto famille ke bonga bange bazali na bango na ba vie na bango ya bien mais tellement ka yo bika poto donc ba eko sala tuka babi akende mobali akenda mageto lingaka ete mais kende talaka poto osunga famille bazo batindika bandima mwana bango ya libala na poto ayape awa makambezo simba te makambe komaka ba problème na ndako mobala comprendre na te donc ya bula même pas lukata basai na nzambe na utuko yebisa bino bande ko na ngai biontu bolanda ka émission na makambo ya mokili on a yebisa bino toujours to vandi na bandako metozoyeba makambo eleka na mokili te soki babeteli te okoyeba makambo eleka na mokili te bandeko na nga donc nazo continuer lisolo na nga ya lelo lisolo oyo ya lelo ezali vraiment lisolo moko ya pasi pe ma bandeko na nga bandeko basi bomeka kosunga e ndeko na biso pe bandeko mibali pe bomeka kosunga pe ndeko na bino ya mwasi nde na problème oyo vraiment azokuta na ona minute oyo donc azokoka kozula ngo solution te mais solution za kanzambe solution za esika musubiso bata mukito ko pesa solution to ko bakisa ba pilipi ba mungu ben les vraies solutions ezali nzambe Yesu Masiya donc yende mutu les vraies solutions na makambo na biso nyonso donc papa na biso ayeko lela na émission na biso makambo ya mokili eko sala ke mwasi ba eko benga yepa ya ba parents na ye ke non ndenge za bongo oyebi histoire bien na coutume na biso o babali soyo et pas ya cousin na donc il faut au bon malibala wana parce que au sala ba démarche cousin na ya poto bo sala vie na bino bo bando bota bana moment yango yo ekoki moi c'est moi la ici bon mes papa ngana bala na yaki libala bo yaki mbonga libala habité oyebi déjà mo bala nde bo bana bo mwana abebisa yo déjà to lingi makambo wana te déjà be kutu même to futa mante na famille wana o to balisa yo donc a baby so to lingaka ete to tina mtute ti lokola to mona kaka poto donc
yango to tinda ko meto boyi famille ekufa famille za na problème yango moni to ndimi fo ozo mobali na ya bo mwana o to bali sa donc mobali na fo otika obi ke mwana alobaki aisi ba parane ba eke simba te parce que nazana mobali na bien mobali na ngaza bien alinganga depuis bo mwana nde bo bika baby sanga alinganga bo tinenga ya obengisa na poto so alinganga talinga bengisa ngade ba parents ba lobi non mwana tema moni ba parents bazo chauffer ba famille bazo chauffer akokate a expliquer mobile a expliquer mobile na bitala problème ezole katala problème ezole boy ba parents na ngai tant bazaka na village ba balisanga na âge tant na bota maka ba balisanga ne pas cousin mo be lointain na âge ya 3 ans tout wana donc isiko na minute oyo tango koki il faut na bala na cousin na ngai tout donc balobi ngana yo libala fona boma libala tout mobile obike mobile ça qui est passé balobi donc moi ça ici mobile qui non ce que monique to zano na problème mabota likambo wana zo ta na famille nanga parce que likambo eza ndeti ne babali sanga pa cousin na ngana donc na ko bota na mobile mususte na ko ko donc ko sala ko bota ko na mobile mususte faut qu'on a sala foyer na cousin na ngana parce que eza libala moko coutume eza na baba loko kota na kat donc mobile alelaki mobile esali passe à vie pona nino yebisanga ngote depuis to zarano na kin depuis to lingano na école moi solo bina linga ko yebisa hote na linga ko yebisa hote en tout cas limbisanga vraiment na bombe la secret wana donc soki na sali o ba parents moi ça yebisi mobile abiso ka sali o ba parents bazolo bate en tout cas ki ndoke kota mbatu ba ko kufa na famille donc likama mabe ko ya na famille donc muta ko sauver famille ezali mwana mwasi wana ye muta ko sauver famille na soki ka boyi na makamu o ba parents bazo yebise en tout cas famille et que la problème famille bazo na problème makasi famille wana en tout cas ba ko ça n'importe quoi donc po ye mwasi a meka pe quand même po ba yebise soki kaka aboyi décision wana aboyi ko zana kuzena a otika ko bota te siko mwasi azotala sikoyo abota dans la ville mobiba simba mwana te donc mwasi a yebisi mobali keta ata yo moko siko vina ala simba mwana te donc soki na boyi ka kuzena to otika ko bota te na simba mwana te yo pe nazana susu yo po fo simba mwana malgré la linga yo mais nazana choix il faut na sala o ba parents na ngai ba lingi bandeko na ngai bo me ko pesa na otamo conseil na bino likambo oyo ezoleka vraiment na kati ya famille ya couple ya papa na biso meme biso lisulo donc moi si ye mon père a eu décision ici mon bali il faut na sala ko ba parents ba lingi parce que na sauver libota na sauver famille na ngai sinon na lingi te ba parents na ba zo problème be famille zo problème donc na zo obligé faut na sauver en plus na za ko faut nga pe na bota donc na ko kufa boete ça na tikata mwana na mokili en tout cas faut na simbata mwana même yo po ba famille no bazana bezota ba mona ba na donc na moni ekosimba te il faut kaka na sala oyo ba famille balingi donc papa na biso asuki vraiment suki donc azomona esika kotalisa sute yango amemaki lisolo na ye na émission na biso makambo ya mokili donc yango amemaki lisolo na ye po bino bo meko pesa ye mo conseil mais ngai tanke aline full option miel na meka ko pesa ye conseil ngabi luka kaka elongi na nzambe luka basali na nzambe parce que les vraies solutions ezali kaka pa ya nzambe kama pesa ka solution ya solo nzambe mutapesa solution oyo ekoko siso ba problème none soza mona mokili biso to kopesa biso conseil ba ya mokili makambo ba kopesa ope conseil mais vraie solution ezali nzambe lukelo na nzambe parce que déjà tango déjà au balali na mwasi so ba bali c'est pas cousin eza déjà libabe oza pe na chance parce que nzambe alingi yo po so bo bande ko bota na mwasa modèle na bongo bolinga ko bota bana moko donc ya normalité mais nzambe alingi yo donc yo talisaka problème no yepa ya nzambe yango papa msa ko talisa problème na bandeko na ngai je pense que vous comprenez l'histoire vous comprenez le problème au papa na biso azali moi si en tout cas a décidé il faut ba kabona aluka ndakuna kele po ameko sa ba démarche na yelo quoi déjà azone déjà mukanda akoma na bien donc a sala kana ye donc a décidé faut ba se séparer na mobali po ameka ko sala
foyer na bango na cousin na ye po bazala tranquille ba malobota bana parce que ba parents na bazana posa siko ya bakoko bande ko na lisona na ngezalaki yango na lisona na ya lelo ezaki yango na donc moi si babalisa ye pa ya cousin na ye na âge ya 3 ans donc lisona biso yango na et en tout cas vraiment besoin vraiment tant na bino ndeti makopa chimene bulo en tout cas moi si kitoko oboyo sali mokina en tout cas meka vraiment ko pesa conseil no e ko sala bien makasi ko sala bien et ko sala bien makasi makopa chimene bulo et na bosanité mandoyi na kata Paris ali kabaka tempinga zo en tout cas conseil e ko sala bien makasi na kati ya biso na biso ya papa na biso et na bosanité ma petite sœur propre ma petite sœur propre na kata Paris quoi Rebecca Poti Rebecca Poti en tout cas bambota trop moi ça pembe moi sikitoko donc oboyi osali mokili na yo ngeke na lobaka toujours donc ce qui ba pesa o beauté ba pesa kitoko za ngolu quoi donc conseil et ko ça appelle bien makasi ma petite sœur propre Rebecca Poti et na bosanité na kati ya Bruxelles na kati ya Bruxelles na bosanité ma copine privée ma copine na kati Sandra Mosa pembe maman na rifano en tout cas conseil no ego sala bien makasi ma chérie ma copa privée Sandra Mosa pembe maman na rifano conseil no ego sala bien makasi et na bosanité motema na ma place là la prof mon papa garçon fort de Bruxelles et en tout cas na lelo au fort donc conseil ego sala bien o ekoleli ndeko na biso ndeko no ya mobali ya na yo leki na yo ndeko ko les livres de qu'on a besoin à mobali bon mais quand on peut ces conseils à ça la nena likambo otala ezali vraiment choc ezali facilité ba lo ba likambo so ke ko les lioté oye ba degré na moté likambo so ke komeli oto oye ba degré na to fait comme le po ba degré na ngo po pasi wana ya bete biso to ki ka pasi po e conseiller biso te mais yemo mukolo likambo ozo ba pasi zo sala été to mais vraiment ko partager vraiment pasi o ekoleli ndeko na biso ya mobali to meka vraiment ko partager ngo e ko sala bien makasi po e meka ko sunga e vraiment azwa ta ma souffre azwa e sala e moi bien e ko sala e vraiment bien makasi bandeko na ngai to meka vraiment ko sunga papa na biso et na ko lo vraiment mingi te na ko vraiment na suka émission na ngai et bon continuez, abonnez-vous et na bosanité fouti la François na katia Hollande bambota trop place aux alliés o ba benga vraiment muto vraiment azo bunda pona ba ki vouloir quoi donc fouti la François et ko sala bien conseil na onde ko na yo ya mobali leki na yo akole li problème mais ka ko pesa vraiment conseil na asala nini atika ne kaka dossier wana azo kalisa sko mbongo na ya pasi o ya bande ko la mukela 3h pas bien c'est la moisi ya kasa bien si moisi na ya venir moisi ya mama bana na ye bota sko likambo siko akuta na aidika na obesa mama bana na moisi na ya bomwana moisi na ya venir moisi na ya vinjo kande makambi nene e bomba mana tati donc ya mone to lingana bonjo kande to bomba na makambi na mitema donc eza pasi pe ma bande ko ngai eza pasi na komi vraiment na suka ya émission na ngai e ba masoleze beleze vraiment bon meka ko pesa vraiment conseil on l'a dit biso tiaka commentaire non c'est pesa conseil no e ko sala bien pour aider vraiment bande ko na biso ndeko na biso mobali ameka vraiment ko zwata ma solution mage solution ya soleza le pa na nzambe bande ko na ngai vous comprenez vraiment histoire na ngai oyo na beti lelo liso na na beti lelo et vous continuez vraiment merci vraiment la fidélité na bino ndenge bo bande vraiment ko zela émission na ngai makambo ya mokili donc vous continuez et ko sala bien Joe Francisco magé moi batele ki mingi mais mbote place aux ali continuez toujours kolanda émission na makambo mokili et si la bondie les motema ya Jean Sima donc bambota trop quoi oya boyi asa mokile donc ils a couple mo kendenda donc na ninga mokete ko na kata Hollande bambota trop place bozali et ta boza tel mebele na bosani vraiment bo meka mako koli bisanga ko batema pe ba tele ke belé dans la bosse na batnanga dans la bosse na ba kombo donc mais vous continuez toujours kolanda vraiment émission na makambo ya mokili abonnez-vous et to
tokutana mbala sima et à très bientôt et bon dimanche na bino nyonso talaka na uti église na bité na salle émission ce qu'on a commis moi calme donc mi kakata lo baba ni sili donc on a vu vraiment que non les lots vont faire la sécurité vraiment ma famille na nga o vraiment bazokata ya rolana émission nanga donc yango lelo vraiment na bi que non il faut na banda émission nanga lelo donc bon dimanche na bino nyonso donc plein de bonnes choses quoi na bino nyonso joyeux anniversaire à toi Sandra moi ça pembe joyeux anniversaire ma copine privée Sandra moi ça pembe maman na rifano joyeux anniversaire na yo et talata ozala kati ya motema donc joyeux anniversaire na yo et à très bientôt bye bye.